Je mets ma main à couper. Anoyo, bokozwa album na bino badeba. Anoyo, anoyo. Anoyo, Blanchard Mosaka. Nalobi, je mets ma main à couper. Zwa na bien côté oyo. Sergio Ramos abi atie où qu'il neige. Ata katikati album anoyo. Anoyo. Mikolo eza ya kotanga bozwa. Choix eza susu te. Parce que biloko ya kitoko. Biso moto omeki yango te, misaka moto na cuisine. Nabimaki lokola impoli, nabimaki neti ndenge nini mpo namonaki yango lusi. Koma ke mpo nga nakufi mpo ya kobeta na na bibembe na nga oyo eza lokola cotisation na yo. Mpo bisa baka nano na cotisation te. Cotisation ya leta apesaka. Nde bambongo leta apesaka yango cotisation na bango. Mpo beta na bibembe na nga kasi cotisation na yango te. Mpo bapesa mbongo oki camarade ani. Mpo yemba na nzembo na nga oyo ekotekama nango te. Mpo nzembo ayembelaka ebembe soki kaka wana na nécropole. Soki eteka mpo nécropole ebeta mpo yemba nzembo fo bafuta mpo na nga. Ameme leta afuti oboya namonaka baprésident na bazwaka. Mais ye moko ayebiki na 2002 papa oyo abetaki yango. Na 2007 Mowombi abetaki yango. 2012 Bill Clinton abetaki yango. 2022 mpe abeti yango. Eza nango grave. Alobaki parole mais wana soki nga na zawa botuni nga mamutu ya musique c'est mokulu ou rien. Bule kutu te. Nga mamutu botuna mokulu mutu akobeta yango. Mamutu basala JB, mamutu papa chéri. Donc naza bon. Musique na biso makasi ya Congo. Nayebi te na part no soko retrouver nde. Nayebi makambo alobi te, makambo na ye moko ayebi ndenge azo concevoir ba makambo na ye. Mais ngai nayebi que France eza plaque tournante ya culture ya monde. Ozomona basomo na média, ba makambo ebele ebele po média otikala média. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonsoir fidèles internautes, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce net moment sur Concept TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce nouveau numéro de votre tranche magazine Couleur Show présenté par Alex Ngandou Mona Moulouba, les Benjamin de la presse. Autrement dit, moi, ma maman, un grand merci à l'équipe technique aux accompagnés. Là, je vois Lotis Malangi derrière la caméra. Merci à maman, fille, maman Masolo, et à papa Das Milan, le jeune boss, le fils du pays, Apache Amoupe, moi, la maman Linda. Un grand merci à maman Domi Kimbembe, femme forte depuis Paris. Merci à Lina Kimbembe depuis London. Patrick Trifazé, courant à Chine, Gombe na Gombe, là, je vois encore mon vieux José Longa, les consolateurs depuis Paris, bah, grand salam, place aux Ali. Je pense lors de l'introduction, vous avez vite compris que je suis avec Sergio Ramos, Nobenge Mikolo, grand crâne, l'homme des passeports problématiques. Nabi Sabino, deux fois T A. Il s'appelle Blanchard Mosaka, Lotis Malang Sorosa, pré Fongolanga, tout sur l'invité du jour. Blanchard Mosaka, à qui j'ai dit bonjour Sergio. Bonne santé. Ah, santé, moi bien, quand on fait cette émission, nous aussi, il y a une heure du temps. Et puis le roi Moutaba est prêt, photo de la paix, toi, 26, c'est la paix, ayo. Donc, voilà, mais boulot, on a, on a, on a bien, bah, chroniqueur, bah, journaliste, Neti Berceau, malgré la commande, on a bien, mais vous avez nécessaire, on a bien de la vie, on a donc, si vous avez un boulot, on a ça n'a pas, on a comme ça partout, et comme ça partout, et puis ça n'a pas le joie, na joie. Donc, c'est un merci, na papa chéri, on a un ambassade, un attachement, on a une opportunité, on a ça, la boulot, on a boulot. Voilà. Mais apparemment, avant de mettre sur la BCBG, dans mon ces derniers temps, vraiment, ça, porte-parole, ça, vraiment les plus sollicités par ma chroniqueur et bien, hein. Depuis la nuit des temps, dans le cas, pour nous, Banda Kala. Pour dire, les allants entre Kala, les allants, on a Sankara, mais la monnaie Sankara. Oui, moi, ça n'a pas ça pour moi. Ah, Et pas ma so, casse. a quitté moi, a quitté moi, ndambo, Te, hein. nayebi te, Moi, mais nga na nayebi mona te. kazaka makasi. Nga ningaki trop. Omoni nga nayaka na bato, nayebisaka même bato, ba, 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 même bato, bato ya comédien, na ba chanteur ebele. Il faut un timbre na yo, oyo na ndenge na yo pour marquer époque. Soko yo ozo couper mutu pour bima. Succès to ndosala mutu anta ndozo wango. On vit beaucoup la sila te po ba beaucoup ba gito. Omona. Natalaka na TV. Roger na français. On va prester dans tel endroit, tel endroit. Cette fois-ci, vous aurez ceci, cela. Nous avons fait ceci, cela. C'est bien pour les intellos. Je peux bien parler français parce que j'ai une maîtrise impossible de la langue de mes Voltaire. Mais c'est dit Roger Ngandou. Nathalie, mon ami Sankara, lui, il est venu avec moi, Gréco Naï. Azol Bala Gréco, il s'appelle bien. Il a la deuxième couleur, il passe à la couleur. Est-ce que l'on revient, non? Parce qu'on a une proverbe, la parole poétique. On a trop artiste. Parole poétique de Malobananga, ba yango ba yemba na banzembu, Malobananga yango ba lobaka na banzembu. Po banzembu de sala banduliste. Donc pona sila na komi pasi. Yango monaka Na orchestre na biso, na ya biso te. Po ndulisi, ndulisi fo nzembo. Babengi ndulisi mpo na ndule. Si, si. Donc, osiko naka na yalaka ngoso leader na tuna toi tu es devenu pour tout le monde quoi. Parce que toi tu vas bénéficier na. Marie Paul abanga sozo le bato soit big na fait. Soki natanga ba leader moko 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 baloba ebimisaka neti vantard. Awa na kolatela mbana te mpo ya mwa mabele ebele. Kama pa loba na te babi. Sozo ya porte parole neti mosaka lano pongi ntina koleka te eza te. Oyaka so na bino nabengaki maillot jaune, nabengaka maillot jaune. Maillot jaune aka moto atamboli 10 km na cross to na pied, bapesaki maillot jaune titre makasi. Abi na nga nabengaka maillot jaune. Papa soki abengaka nga mokuwa bongo. Papa soki abengaka nga bongo ebele. Mokuwa bongo tuvi na nga esclave. Via latino abengaka nga le savant. Mokuwa abengaka notable, abi nana mona moto alobaka kaka ngai. Nani lisusu Lutumba avant kufa alobi nayoka lolendo nelengi mokolo papa Lutumba amona baparole modèle na modèle na Congo, ye moko grand parole atika conseil na proverbe na nga, nayoka plaisir moko boyebi te. Kuyi bakonzi oyo natindela proverbe afo bozongisela nga badide nzete bayivi pale bozongisela nga yango proverbe wana na fo nasokolaka yango. Parce que moto ya masese ye mobenda. Nabenga bato bambomaka bato, bato bakomisaka bato momi. Omoni momi na terme terre à terre tomona wa mwasi non te momi na français eza cadavre embaumé. Eta tokomaka ata bambomaka biso nde bayebi nde momi, c'est ça, bamomifie yo. Nayedaka bato po mpe mosusu balobaka kaka bon, mais babénéficiaka mpa nanga na ndimo te. Donc nalukaka na bima médecin légiste. Médecin légiste aza moto akotraite na bomoi, atraite mpe na kosima kokufa na nalukaka na médecin so basukaka ata oza bomoi omoni na parti ya moko ntango okende kuna omoni balégiste. Donc sikoyo nalukaka nazwa proverbe wana, nambelisaka yango chaque jour, chaque jour. Papa Lutumba alobi balataka moto na lokolo te, okozanga ndenge opesa bato l'heure. Eloba mwana mosaka ya JB Mpiana. Papa Lutumba aza na bambadi ya baproverbe na ndako. Avanda na bes grave bayemba banzembo, avanda na baparolier bamodele batabulai. Alobi proverbe na nga nde proverbe na suka kofete, nakozala fier pete. Si, si. Mais eza lokwa musicien mo papa chéri andimi soki oboyembani. Ah ouais. Ah, soki nga bandimanga na kolo ya proverbe et puis nani papa Lutumba. Soki natenge makambo Fabrigas napesa mbote maestro, alobi ka soni te na ye te, nzaki nga soni te. Toki na bato ebele abi Blanche, un jour je dirai à mon grand frère papa chéri, tu es notre fierté, tu fais la fierté de notre orchestre à l'extérieur, pas à l'intérieur, Bandal, Yolo, non, à l'extérieur. Quand on est en dehors du pays, on te suit. Quand on voulait savoir ce qui se passe dans Wenge BCBG, tous les coins et les recoins, tous les à côté du Wenge BCBG de Sultan Papa Chéri, on apprend ça toujours chez toi. Donc un jour, je vais dire à mon grand frère, tu es notre fierté. Apeso Ozangi, Apeso Lukaka, Fabrigas maestro akufi te. Des fois, on attend, on comprend la sonde qu'on fait. Ok. Parce que Jonas, venanga Jonas Mbese ya na wera son biologique papa moko ayebenga bino mwana nga patrio atuni nga soko naza na 2 siècles comment koyeba makambo nyonso mokili boye. Abi mwana nga akoma na kaye akomaka makambo na yo mwana so patrio ayi peti naza ya na yo makambo obetaka balwambo banyoka longo nga na yebi me navanda na wenge mbola na mbola oza ndenge nini ye uta bakisi eloko moko asukali oyo naboyi nanga koloba ngo mosusu makoloba toza na kosu kosu papa chez fasomba goutte nasale wana ato ozangi mille fois fo papa chéri apeso mpo na wenge toza na yo donc archiviste na biso tutu mais so babilamba kilo tout na préféraka nango mais etindaka nga te nasala lolendo mpo nango etindaka nga na force koyeba na profitaka na mission papa chéri mpo nalakisaki archiviste na nga, nalakisaki bagage intellectuel na nga, bagage intellectuel na nga, nalakisa mpe culture générale naza nango po musique ebandi kaka na Ferre Fally te. Baya na bango bazalaki ebanda depuis la nuit des temps. Parce que bato bayaka lelo babatukaka kaka wana. Soki wana nalinga kolakisa monene ya baleader na biso, nalakisi bamakambo basala, nalakisi makambo batesa basala na bato boyeba te, balwambo batabulendo bango nyonso tout. Nga nakoma ntina degré na expliquer ke basi ya liboso basala succès na mokili oyo à part mama mama na biso ayeleli Elisi Eyenga kombosa liboso ye wana ayeleli ya ngai na yo bisengo ya biso mibale. Après ye de mama mo bayaki basalaki kilo na musique na biso. Papa moko moto batinda bo mama papa mosusu ya moninga mais babana bayebaka te. Donc mama Betty Masikini, papa naki gouverneur ya ville ya Kisangani. Mama Pongolov, papa naki colonel ya Mobutu. Papa Betty Masikini gouverneur a manqué Mobutu, Mobutu atindi papa na Pongolov bakanga. Kokanga bakanga ti pakufaki. Oh là là. Oh ba bete bakobota bana bakoma ba camarade depuis ba chanteuse ya minene ya Congo. Mpona libumu ya Pongolov to bénéficier pena to te mpo moki moyimba makasi. Na libumu ya Betty Masikini to bénéficier makasi. Makasi. Kozwa deux danseuse na ye et puis bata cœur na ye. Deux danseuse na ba sous cœur. Tchala mwana na mbili ya belle oyo bana ba mama bon baza. Bango ba to bénéficier makasi na mama Betty. Et puis lui, elle a vu de loin. Moi, ça beta Zénith na mokili oyo te. Et puis invité nani abengisa Pepe Kale, abengisa Emene na Zénith déjà. Nazo pepe banzembo bayemba ya Pepe Kale bayemba escroquerie. Et escroquerie ye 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 moyibi yo. Na Emene bayemba nzinzi na Betty. Bon mwasi ya bato elengi mingi na nkolulaka ye. Donc apparemment c'est que émission prochaine oyo toya vraiment ezala vraiment il faut tobeta vraiment culture générale. Ah, vraiment il faut. Ah, mais ouais. Voilà na sika eza première fois tosala émission ya Congo. Ayoki mamba wenge BCBG mais na suka pas comprendre ba moma kesolo kala ata soki mutu akala ay ba moya yaki ndenge nini papa tofandi na yowa soko olongoli les avenues pa komba Pascal Rocher pa komba Pascal Rocher wuta pa komba Rocher wuta na sanef tanga tanga. OK. Pasala kombo na ye moko Rocher tinda na zwa basi esali ba Rocherette na sanef. Omoni olekaki yango oyaki boye obete eza histoire. Nasi wana ntango toyambala nsima tozwa vraiment te faut tobeta vraiment trop kikala bato bolanda biso nasi. Ah ouais. Mais tobeta no masolo BCBG wana ezalaki entre parenthèse moko totiaki wana le 14 février déjà concert eutaki koleka. Olimbisanga ntango tozoswana namoni libata nakanisika sokola ebele kozwa valeur ya soso na feti mazwa valeur ya soso te libata ngo mona mai te soki na fingaka esalite nayebaka te soki mai ya sokoli soso osokola nete soso yaka propre puis soso oteka machere koforce te mpo komaka neti nga akoforce nete okoma neti nga nazala nayebani mingi te so moto abeti libaku base moto abiki na eloko base kende lia libata lia soso ata kosombi loto me lia soso soso namoni ata namoni libata. Mais avantage na ye ayiba libaba ba sous-marin yango adinda na mai te tala ye soso akolinda botobeta basolo te kaka mpona moni olimbisanga mwa mémoire esalaka mpona moni. Voilà, le 14 février déjà oti oleka BCBG tosolola masolo ya BCBG boni concert. Elengi nde elengi. Saint Valentin eki 50 $, oza na 2 3, oza na 3 ya 2 champagne mpo ozwa kiti, ozwa table. So ofuti kiti te, osomi champagne te, bapesa kaka olobi na kana dans le vide quoi. Ope na droit osenga nzembo demande te. Ayaki concert eyaki kitoko na suka nango tata ayaki. Pardon, concert 50 $, mais mpo ozwa kiti osombi 2 champagne. Autour du table, autour du podium te. OK, wana ndo. Tous les concerts papa chéri yaka bongo te. Mpo bapesa table, faut champagne. Neti na kita moto betaki 300 $, mais droit ya 4 champagne. Le conseil ekomi ba 1000 kingai tobisaka bongo aza papa chéri te. Banyama to naza bakokani te, bakokani prix te. Imona te moto ateka ngombe omaleka mokonzi ya mboka kokola bato basotomse mono te. Soki ya teka likolo ya pamba azwi mbongo barame. Bakokani te. Kobeta trois fois par semaine. Année passée tobetaki 425 concerts, yango tozwaki repos. Année passée 425 concerts. Nga première fois na vie namona deux présidents na concert na même jour na baconcert. Papa chéri, baprésident balingaka ye bato mboko. Obimisi wana. Namona Sasu na président Fatshi na même concert mpona papa chéri. Apparemment baorchestre ebele nzeye babilan baconcert na bango ebima te. Okaka tobeteki tobeteki, mais so basali. Ebele ebele babeta baconcert neti moto akufa mokongo abotaka mosika. Soki asino monaka na yolo toketala ye to na bandala oka nabolaka na Kuala Lumpur me wapi yango. Donc biso obetaka betaka trois fois, trois concerts par semaine, trois concerts par semaine. Bamariés balingaka te kolekisa fête comme biloko nene émission eza fête ya mariage, eza fête ya boye. Trois concerts par semaine et puis ya classe. Moi Blanchard personnellement, un jour nayaki tête haute jour namonaki patron babanque aye concert ya papa chéri Dominique Soscar, patron ya banque ya monde, donc banque BCC boyokilaka ye nani boye na France na Hollande atali Kinshasa aye concert na biso. Nga bengi wow, bravo. Jour namonaki Jean-Claude Van Damme abundana bapesele bashaki Jean Van Damme abi mokulu binadamu oza fe nagangaki. Jour namonaki Mbappé. Aza na médaille oyo ya joueur préféré nanga Messi alukaka, joueur préféré bato Cristiano alukaka ya mondial. Lelo lelo aza parmi les meilleurs joueurs, parmi les, aza parmi te, aza lelo meilleur joueur du monde. Abi na JB Mpiana, check, c'est pas par wow. Ekoti. Papa to bayeba baka na temps. Papa c'est toujours humble, mais aza na malgré humble, so oza na TV, so oza baba TV mpe ya baba te, oka lobango na lauréat, balauréat bana abi na ndako ya baba TV mpe lobaka. Botika lelo naloba proverbe, moto asala yango ye nga soki proverbe, soki azoloba te babiloko fongo nalobaka mpo aza communicateur. C'est mon job, c'est mon boulot. Babiloko tu papa chéri asalaka, babiloko tu asalaka yango. Donc nayebi nayebi où qu'il neige, ata katikati album anoyo anoyo mikolo eza ya kotanga bozwa so eza susu te, parce que biloko ya kitoko to biso tomeki awa, tonisaka motu na cuisine, bino boyeki bapaya olia bawelaka mopaya mbetu te, ko extérioriser babiloko asalaka intérieurement na extérioriser na ntango na extérieur. Boyeba po ye so asali eloko alobaka te, eza kwa Jésus so asali miracle ngo oloba bi komisa Nzambe. Songa naza bongo, nga soki naza bongo te, nga soki naza radio na ndako ya baba, TV na ndako ya baba, bepope na ye, baengombi na ye, alobango na ye moko, alobango na nzembo nini, balauréat na ndako ya baba TVP. Eloba. Po nasengaka alobaloba, aboyaka. Nakoloba. Aza kwa boyokaki te président so Joseph, ex président so Joseph abaki nini, aza momemi maki, naswanaka te, nabundaka te. Ayaki momemi maki. Papa abi bamonaka badébat na bino, makambo na bino te, adi ete abinga nanga toujours boye humble, kasi yaki baba nazoloba nanga te, nasama batonge yaka papa Wemba, baœuvre, laissez les œuvres qui parlent dans ma place. Soki nga nakokaka te, nasoma moto asalaka nanga, nayebisa bino mpo boulot nanga communicateur yango. So nasali te, nasali deya faux. Omoni kozokisa mwana kuluna na docteur, bango te bazokisaka te, docteur mpe apasolaka te, makila mpe bimi. Oyebi avantage ya docteur? Ayebi ndenge akokanga makila. Mais kuluna ayebi te yango. Mona sundoli mashete o ngai te, nakuta matanga, bakuluna bakutaka matanga, ngai te nakuta matanga, même tozokisi bo ngai te. Mais docteur ata akati motu. Ye moko ayebi ndenge akokanga pota. Papa chéri so aza lokwa docteur, ebele balokwa bana kuluna so asi akimi. Mais papa chéri, papa chéri abiki non, so bato nanga bazwi ta bazokanga te, so na petit conseil na koboma basusi wana tu moni mpo Kongo tozwaki lokwa kombo. Omoni kombo ta tozwa saleté na ndako, kombo abongisela biso ta place tovende soin, mais kombo azwa saleté bango mopime na mire ese tokanaka bongo. Soki azwi saleté, bango mopime na mire, mais soki ozwi saleté bozwi bolekisa. Babiloko ya moto ya cigarette koni aka moto ya koni ekopesa cigarette, mais moto ya cigarette po epolisa koni ekomi problème. Papa chéri akosala oyo bino bokosala pane te. Alors so osala bongo, tika nalobela ta ye. Mais pourquoi? Le 20 février déjà, le lot toza vendredi, dimanche déjà concert en face à Ifasic. Ma préparation nango eza ndenge nini, malgré bafan bavaccine, bavrai vrai beleki namona na bamessage ekotelanga, bazodéclare par rapport ya durée ya temps ya disque eza kaka bientôt, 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 bientôt concert wana? Là, tu voulais me faire un, bekoya ekimia. Deux biloko ebimi à la fois. Ozo comprendre? Voilà. Oyo neti aye marteau deux coups mwa balobaka bongo. Papa chéri obetinga masolo ya disque, merci, oke malamu. Obetinga masolo ya disque, obetinga masolo ya concert, fona répondre yo moko moko. Dimanche oyo tobeta concert, tobeta concert na Ifasic ya Roger Ngand, le Millennium, production na ye, kombo nango le Millennium. Production ya Roger Ngando. Le Millennium, ye moto aproduit. Nobetisa biso kala, Roger abetisa biso to lelo te, ata ba 5 ans ebetisaka biso. Tobeta Ifasic concert na 5, boya kutu ebele na kermesse, bato barataki champagne, ba boya tosepela wana. Mais makambo ya kala balakisaka ye rôle abetaki te, ayebi komatamata ngo akokamwisaka. Donc biso ta tobetaki lelo, tokobeta mpe lobi, toza expérimenté, tobumeli nango, on fait que ça, toyebi yango malamu. Balakisaka mwana moke nage mikoko te, okokola mwa difficulté. Donc toyebi konage na monde ya musique. Mais kobalanga ke disque ezobumela, ekomi so eloko mosusu. Disque ezwaki mwa bafissure ebele, fissure na musique elobi badépart ya bamusicien. Fuji alongwaki, faut akenda baplan na ye, ayembe mpe nzembo aseke, faut mosu aremplace nga moko. Jidolo alongwaki, ayembe nzembo nanga, faut akenda Abraham, Metro, Quado, Jason Mente, Quado nani, Shai Ngenge, plus de 10 personnes bakendaki. Il faut remplacer bango parce que tout homme est complémentaire d'après français, d'après la langue française, tout homme est complémentaire. Il faut remplacer bango, faut tozwa temps, tozwi, mais kala te. Je mets ma main à couper anoyo, bokozwa album anoyo, ano. Ano, Blanchard Mosaka. Nalobi, je mets ma main à couper. Zwa na bien côté oyo Sergio Ramos abi atie. Où qu'il neige, ata katikati album anoyo, anoyo, mikolo eza ya kotanga bozwa so eza susu te, parce que biloko ya kitoko to biso moto omeki otonisaka moto na cuisine. Biloko oyeki, bapaya olia, bawela na mopaya mbetu te, ala mikolo ya kotanga. Mopaya bawela na mbetu te, ala mikolo ya kotanga. Soki congé nesili, akokende na ye. Yo mopaya ye, papa, olala na mbetu nanga te, tika ye lala. Totikaki bato tu basalaki sala, ifale basala, mais fallait papa chéri aza aza. Bozomona baconseil tosimba, tokobeta album, ekobima mpona bino. Album eza lokola zemi. Zemi soki ekoti, etalaka période nango. Zemi etalaka te libumu na biso ebimaka minene te, nalataka gene. Zemi etalaka période na ye: 7 mois mwana machombe, prématuré, 9 mois mwana normal, au-delà de 9 mois mwana irrégulier. Banso bakotana ba 10 mois, 11 mois bazali. Ah oui. Alors zemi etalaka période nango, etala bongo manga etelaka mpona nzala molei aposa manga ya manga eteli non, etala période nango. Totalaka demande, faut eleka offre na ebele. Demande faut eleka offre na ebele. Tosentir que demande eleki offre na ebele. Sikoyo c'est bon, tokotinga te, tobomba eloko na bino, eza ya bino, tosalaka yango mpo na bino. Papa chéri atonda bolingo lokola nzete ya kombo. Mpo kotala nzete ya tomate, abengaka baninga na ye. Tala be kombo kombo, mpo kotala nzete ya tomate, abengaka baninga bakombo ebele. Alingaka bato bazala, musique ezala ebele. Nga namona Héritier Wata ake poto na orchestre, toki na États-Unis, papa chéri abeti maboko, abi boye, abeta musique ezonga na poto, azoencourage Wata. Il est comme ça, encourage baFerre, encourage baBill Clinton, encourageaka bato tout babolaka danger. Lui, il est comme ça, il sait savoir extérioriser bapassé intérieur na yo, azokanisela yo. Kasala bavanti mosusu, basa bato mosusu basalaka bato obi tokende na cimetière, tozonga incomplet, mais totunaka te. Ah oui. So toke cimetière moko atikala. Si si. Eza si totuna ye. Non te, mpo ozanga mpe réponse, oloba oyoka biso te. Mais tokendaki na ye. Soki obungi, obungi, oza na zamba, obungisi camarade na yo, kobenge na sifflet te, okozwa baproblème. Mpo olamusa banyama ebele. Omona okoma mayele. Ozala trop na yo. Okobenga na sifflet yango oyo gorille abetelaka bato. Mona bia ape tio ala musenga retard, bato babeta bazar. Okobeta sifflet moko, ndoka sifflet léopard, alandaka bana so bayibi neti ba osambwi te na zamba, otyani ba pia atobeti ya yango nde mpe sifflet na yo claque. Jaguar abetelaka léopard. So ndenge nabungi na zamba, lela kaka, epuis kolela makasi te te. Osiffle yango, nzoko alukulaka ngubu, faut ya mwa prudent. Voilà, un grand merci na bino bainternaute tout baabonné to ya Concept TV. Bosabonner, bozwa te kopartage vidéo, bacommentaire na bino ndenge bosenga, toyambelaka bino toujours Blanchard Mosaka. Yango tosela bino boulot, bozwa te kopartage vidéo. Merci na Nancy Dumba Yaya Moto, la reine de plus 33 depuis Paris, azotala biso. Mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne l'international des teams, namoni susu bongo ma sœur José Mwabana ya Musoko depuis les États-Unis. Mpona moto ya deuxième partie, donc tosisa masolo ya BCBG na motu moko alingaka kotrabisanga Alex. So bolongo masolo ya BCBG, place bokota na yoba mingi ke otunaka Blanchard Mosaka soki tokoki kobanda. Ngaza yo. Kombo ne Eli Welos. Eli Welos, respect, aza bi. Eli Welos alelo nde forani. Eli Welos, mbote na ngai yango wana. Asepeli ndenge na mosika okanisaka nga. Ayebisanga. Merci quoi. Nalingaka vraiment ntango bosisi BCB, masolo ya BCBG, expliqué badisque, baconcert, deuxième partie. Donc, à part Saint Valentin, tobetaki na Champagne Bar, toza na le 20 20 na Ifasic. Donc boya mpenza, mema bana, mema bacamarade. 10 $. Kangisa foto na papa chéri ndenge olingi, autographe eza autorisé. Mpe namona baconcert wana, vraiment papa chéri asala yango mpona bapopulation. Tokóma kuna degré ke anniversaire na yo, olobi na topesi kombo na mikro, akati amatisi yo, toyembeli ngo na anniversaire na orchestre. Kombo ne papa chéri, il faut yeba kochéri bato ti. Moto ayebi kochéri bato, eza ndenge na ye. Voilà, février. Bapesanga conseil na kanga na motema, nanga balolendo kolata yango te. Elamba ya Ya lolendo etutaka mabele papa, monosambo papa ya sali te, bafinalement bafiere biso bango te na wenge. Na comprendre yango te. Elamba ya lolendo kasi kolata yango te na vie, enotuta mabele pampamba, enoluki baproblème. Donc kozala fier soki ozwi na vie. Ah oui. Omoni, ozoluka vino mokolo bato baseko, mokolo ozwa vie, Nzambe asala bato asika te, ka bato banda oseko bango bakumiso folaka obule quoi. Courage na vie, mboto misisi epesa mabele yango, nzete etelema. Soki nzete etelemi po keke pa na se mabele, misisi apesa mabele mboto. Soki naza lelo mosaka mpona papa chéri. Si si. Nzambe asali nga na attachement papa chéri. Boyebi nga, boyebi sege, boyebi jile, boyebi roger nga. Alors faut toyebake tokuta wapi. Yango nga na voiture na bango, otala paraprise, namona monene na nga, natalaka rétroviseur, natala mpa nauta nanga nango bafrein mbele. Très important. Alors Sergio Ramos, février ebandaki vraiment na bamakambo ebele, masolo ba 25 000 $ ya général Defao, balie sortie médiatique, afallait créer baproblème. Lelo tosuna masolo ya passeport problématique oyo moko ozobenga. Ah, nayebisa yo ngai, ah, passeport problématique. Mais tobetelo lisolo no ya 25 000 $ wana, nasi oyokaki yango? Te, nakoyoka bato nyonso nabaki fale naloba, mais ntango mosusu bacomprendre nga autrement, bapekisi nga yango. Taki bayaya bavia dios, bato ebele babengaki bengaki na mouvement. Non, mosaka tozomona lokwa alingi atake biso. Oyo natakaki te, ngai naliaka na miziki. Bamona un jour bosali bokosanga mpe président na nga atika nabelela avant. Omoni ndoki. Mosusu bacomprendre nga te, nabimaki lokwa impoli, nabimaki neti ndenge nini, mpo namonaki yango louche koma ke mpo nga nakufi mpo ya kobeta na bibembe na nga oyo eza lokwa cotisation na yo, mpo mise baka na cotisation te. Cotisation ya leta apesaka nde bambongo, leta apesaka yango cotisation na bango mpo beta na bibembe na nga, kasi cotisation na yango wana te. Fo bapesa mbongo oki camarade ani mpo yimba na nzembo na nga oyo kotekama nango te, mpo nzembo ayimbelaka ebembe suka kaka wana na nécropole. Soki eteka fo nécropole ebeta, mpo yimba nzembo fo bafuta mpo na nga ameme leta futi oboya. Namonaka baprésident nanga bazwaka yango te, bato mpe bazozwa yango. Nameka expliquer ka na nga, miso bacomprendre nga autre baningi na nsoma monte, natiki tochange na mpe lisolo mosusu. Tochange lisolo mosusu, eke tobeta lisolo ya sortie médiatique ya Nasengaki ka leta abimisa so mbongo mpo bamusicien te, mwa kunda bamusicien. Ye moko aluka. Nécropole ya bango, nécropole ya bango, musée mpa balela ya bango. Ya bango moko. Bralima ya likonso bapesi téléphone, bière ya bango. Ya bango moko. Donc ye moko azala na bato. Abitana deuxième akunda bibemine kuna banango bien. Napesaki ne proposition ya bakiti autour du cercueil mpo na dokaki mpa Jackson. Omoni, balele bimba Jackson bongo 100 000 na kiti ekenda, balele bimba Pipel bongo 30 000 $ ekenda. Mais ebele bayebaka makambo ya miziki mpenza te, baza na monde ya miziki. Osongolia manga fo mona mpe mokokoli bembe. Sikoyo neti ya congolais ya liboso, ngami idée na nga nde nasengaki président ebembe morgue, cimetière mpo na dépense na baventure bapetite bandosala. Soki okokima bapale bazokosa président yokeli nga alongoli couvre-feu, mais wana etikali te. Nani nakoyebaka idée mosala? Nani nakoyebaka idée mosala? Ebele baoyeba ngo te. Yo nasala effort neti idée nanga nakobomba mpona nando bango chaque émission mpo boyebaka eza nga. Nga bongo nga buka na te plan nanga nando bango boye mpo boyebaka eza nga. Mais si etikali elongwaka te, meboyeke mosaka moto aparticipa mpe asala mea culpa papa chef de l'État. Mais succès wana te, ozonga na orchestre nanga bongo nga nasala natikaka pa mpo natikaka eloko ndenge ava pimbwalaka nzete makasi eninganaka bongo. Yo olongo na mokili, otika eloko te, fo natika babiloko na nga boye. Ah, voilà, ntango nabaki mbwasi mbwa etikala te. Tikala. Nalingaka biloko nanga etikalaka tikalaka bongo. Donc nazoya nalobi autour du cercueil batya bakiti mo, batya ata 5 000 $, 5 000 $ mpona kolela momei ya bavedette. Omona bato bakosomba ngo, so eza 20 to wana, baprêtre ebele bamise bakopeya yango, bapatron basombi yango. Soki ebimi 100 000, vedette atikaki ndako te, famille esuki ye esombi nde ndako te mpona bana ne, eza idée mabe. Oso naza na idée bo fona bomba mpona yebisa nani, fona yebisa bino. So bomoni yango mabe, bomoni mabe, bolongoli. Baninga te bayotikaka loso na madesu na ndako, bakotaka na kati te, bambaka bapona mosusu babwakaka te. Soki soki madesu na nzela to loso na nzela, oyelamba olamba nyonso, okopona te. Ya mabe otie. Ah mais oui. Bien wana nde opasi. Ah mais oui, mais oui, makambo nazoloba eza kaka te force, mais ezala bien. Soki omoni yango mabe, bobo na bino yango. Soki omoni malamu, bozwi yango. Nabaki eloko moko ya morgue, chef d'état amoni yango malamu, bato mosusu bakomona yango mabe, etikali te. Non, boye kutu eza kutu bien. Nzambe asalanga grâce wana nanga baidée. Soki olingi yango, etikali, bolingi te, etalinga te. Ngai l'essentiel, Nzambe apesi ngai na kobomba te. Kombo nanga Blanchard. Pembe. Donc oyo ekoti, eomona naloko seya. Refoulaka eloko esengeli. Eh, oyo asali te, naza bongo, nasengaka, na proposaka na nga. Mais mama ye mikolo natiango pembeni, nakoloba nanga te, mais l'essentiel si boyokaki idée nanga. Mais bando obimisi idée wana, eza mpe na bato oyo babimisa idée ya mama ye miko mpo namona parole moko ya nanga moko aloba na TV, bimisanga mai ya miso. Abi nasombi bakiti ya ndako na nga mpo na ebema mama Shako, mpo bakundi Mosaka, yo sombi bakiti ya pale. Donc nga Mosaka nakufi, nasombeli bakiti ya ndako. Baraisonnement sikoyo natali yango kaka etali nga te, na musicien na namoni na musique, nakopesa pa proposition na nga, voilà. Voilà, tokende mwa rapide. Blanchard Mosaka, wana tolongoli déjà kotama mbwa 25 000 $. Alors so tobi tobeta lisolo ya Fally, ya sortie médiatique nini oyo tocréer mpenza baproblème ebele, bapolémique ebele par rapport ya makambo alobaki ke pour le moment ye aza meilleur, aza au top, balukele deux artistes oyo baza bon à part ye. Tomoni bandeko ebele baréagir na bafaçon ebele. Sele atraité Fally lokola liboma, bato mosusu batraité orgueil. Nayebi te na part na yo, Blanchard Mosaka, ya kotalaki émission wana, ata ndenge oyoki mpa bato, soki otalaki te, soki oza na analyse oyo oki osala sur sortie médiatique wana. Ok, après concert wana tobenganaki na biso, félicitation Léopard, akete yokei oreprésente biso, toseki, tosololi, yango eleki. Bato nde bakomprenaki peut-être te ndenge alobaki, alobaki parole nde wana. Soki nga naza botuni nga mamoto ya musique, c'est mokulu ou rien, bule kutu te. Nga mamoto botunanga mokulu moto akobeta yango, mamoto basala JB, mamoto papa chéri. Donc naza bongo mpo naliaka pa papa chéri, nagagnaka vie na nga pa papa chéri. Malade akumisaka hôpital abikela nga. Soki otunaki nga na kiti nyonso tu papa chéri, kasi botuni Fally tu mpe oyala ete moko botuna Sankara aza na plateau to wera mpe kaka ye po charité bien ordonnée commence par soi-même. Bato bakomprenaki ye te, bamoni neti faux. Non, aloba mabe te. Nga so na na kiti ya mokulu, jude so na kiti ezala mokulu, Falisaka so aza na kiti ezala wera, wera na kiti ozala. C'est comme ça, eza bongo. Ovandi na kiti koloba yo ye alobi ye mabe eza, mais ye moko ayebiki na 2002 papa oyo abetaki yango, na 2007 Morombi abetaki yango, 2012 Bill Clinton abetaki yango, 2022 mpe abeti yango. Eza nango grave te, aloba mabe moko ata moko te. Ngai na kamwa nde basepomonaka neti alobi eloko moko fo. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Yani toza awa, otuni ngai na alati kitoko. Omilobaka yo. Eza eloko nini change moko soki obenganga na plateau yango, botuna nga leso no mokulu takobeta yango, takobeta yango danger. Kasi mpo naliaka mpo na kokumisa, aloba mabe ata moko te. Ngai nabengai, toseka na biso, tosolola na biso, naencourageaka batuna eloko malamu. Wata abeti lelo, nabengi, tosoli, toseki. Kisi nzoka ke poto lelo, tobengani, toseki, tosoli, toseki. Nayaka bongo, ngai nanga bongo, komona nga Blanchard. Voilà, tokende biso vraiment vers la fin ya émission, parce que lelo na nini oloba mpenza trop to mpe mama. Aza ya yo, ata tolobi lelo te, pa tokutana, toloba na soka. Passeport problématique, ah. Te, kozwa yango ndenge bozozwila yango te. Te, nga nalobi na yo te, naomona na baréseau sociaux bato ebele baobi yango passeport problématique. Bazwa yango ndenge bazweli yango te. Même ndako omoni etonda bakitoko, eza na biloko ya danger, eza na partie moko babenga yango poubelle, ya na mwa partie nango moko eboye ya mwa bien te. Ezalaka même nzoto ya motu, ata olati ndenge nyonso, to na partie moko babenga yango fela, ebombaka basaleté na biso, n'est-ce pas? Eza kute fela na biso yaka kute, babiloko tomisaka kuna, gaz yaka solo, nie yaka solo, même biloko wana mpe ozokite wana, batoilette ozobule. Nakoyaka na partie tutu bien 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 te na Nzambe te, nul n'est parfait. Nakoya mpe na mwa partie na mo comique, nakoya mpe na partie na mo nasekisaka bato, bozwa yango neti kaka blague, nasala base na nga, nazala kaka na temps, bozwi yango bongo. Makambo wana nasalaki wana, mais botenir yango rigueur te, bocompliquer yango te. Nalobi bo mpona motu bo, non, eza kaka nasali kaka eloko moko boye mpo nga alingaka kozala, alingaka mpena kozala na temps yango. Moi nasilaka te, nalingaka mpe so babeti kombo orchestre na nga, nala le troisième, quatrième ti so batengi na leader na biso moko peut-être deux, troisième fonga, nalingaka na garder place wana mpo namonaka papa chéri asala, aza tout aforme biso. Bon, biso tosala nifo nadiembelaka na sikisa papa chéri, non, si aforme biso ya lokola obali oyo azwaka so mwasi abali, azwaka loso pa baparent, seke mobali na mbongo te, boye te, azwaka madeso na ndako baparent, seke mobali na mbongo te. Fo oya kotikaka biloko. Donc fo papa chéri afanda ndenge ayokaka wana: "Ah Mosaka, ah Mosaka." Mais toza 80. Ah mais oui, fo yoka mpe biso to 80 bongo, bayokaka Mosaka après ye Mosaka bongo. Nga soki mpa nanga esalanga bien, namonaka wi wa naza nga si nayoka chroniqueuse asekisanga, akepa leader moko kosala émission, baporte parole ya leader wana bayebi, esenga mbongo, bakende émission. Leader wana bina ti Mosaka aza Babisa Mosaka aza te, abokende bino na aloba eloko ya bien. Mosaka azalaka album ezala ezala te, ondenge kaka Papa Chéri aleki mokili mbana koyemba ye kaka Papa Chéri. Nabombi, nayebisi yo, omona ndenge mosala boyaka nango mpa na nga, ndenge elobamaka na libanda. Namona leader moko bazofinga Papa Chéri na te, batundi bisi baporte parole na ye na bamisene. Ah, bozoloba boye, Mosaka ayoki, bozotumula Mosaka. Omoni, nakomisi kombo na nga supu na minoko ya bato. C'est mon souhait, c'est mon devoir, désir na nga, nakomisa monoko na nga, kombo na nga supu na minoko ya bato. Papa Lutuma akotanga kombo na nga na porte parole. Ah, kasi nanga na avant plein te, avant plein ya bamusicien, mais Papa Lutuma akufi na kombo na nga. Eloba mono Mosaka balataka moto na lokolo te, okozanga ndenge bapesa bato air. Ah, voilà, na susi na ngai yango wana. Babase na nga, bozwaka ngo mpe, naza mpe motu, naza mpe parti moko babase. Jésus ayaki saint, saint baki mpe na, mais oui, attends, Jésus ayaki saint, hein? Saint danger, akufi na lisumu te, mais mokolo moko Jésus abetaka bato fimbu na église, bato mpe bakweyaka, bapigeon ekendaka. Aza mpe na mwa parti ne moko boye, nzoto ya moto eza na place tosakendaka toilette, mwa parti ya bien te ya nzoto ya moto yango wana. Ndako ya danger, mais na place moko toilette poubelle ya pe parti ya bien te ya ndako yango wana. Pourquoi nga mpe nazala ta na mwa parti moko comique na nga te? Mais babesi wana elobaki mabe, surtout na accoutrement. Te, yo nata chapeau wana 4 ans passé, nata chapeau wana 4 ans passé, nalata ngo yaka na veste nango, nazalaka na sapeur te, naka sapeur kozwa nde mbongo, basapeur bayaka nango te, me naka sapeur namona métise na kaluka te, efaya na gombe mpo mona métise na nakaluka bazali akasi naka na sapeur, nayebaka bilamba makasi. Et puis sapeur, faut ozala modéliste, kaka sapeur modéliste. Ah, voilà, donc mais nalataka na oyo namonani nango, po premier sapeur ya mokili komi Jésus. Mokolo akufaki, bawelaki tunique, elamba nalataki ya cher, bawelaki verset biblique te, bawelaki na tunique, elamba bakabola. Nga nalingaka bilamba nalataka, mais ya teke nalati eloko moko buleke te. Non, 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 nasalaki na compte teke nalese mutu, nasalaki na compte ke naseka, bato baseka kaka, nga mpe naseka na nga, ebakisa cote na nga. Bato bastress bautaka boulot, baza utaki créateur, akataki boulot na poto, azongaki ta bafongola yango, balongola so stress, kasi babaja bongo te. Nde nabeti masolo awa, nasalaki na gensia, ta beti masolo, bavie mabisi mbwa, nazongaka, esekisi bato combien? Esekisi bato combien? Naza bamasolo ya bongo ebele, baneti bavie na biso ya peintre, okenda tya couleur pa bolozi te, vie mikumble, bato bagangela yo, tya couleur pa gene nzimbi na kantiati, mafutaka te, biso bafutaka te, bapeintre na bino, nga te, nga kofuta. Bakolone batele yo, ozobanga nzimbi te, kofuta nzimbi, abima abima mi ozoloba bato basoda bazoloba, soki nati couleur wana ofutama te, nga nsima nga na kofutama, soki asalaka mpo bapeintre pamba nga te. Na kati ya nzimbi atuni: "Yo oza nani?" Abi: "Naza peintre te." Abi: "Oh, yo osaka na nga." Bi: "Oh, yo oza nani?" Ye batuni: "Nga général Nzimbi." Abi: "Oh, nabeta général mo na Ngola mabe, nga Ngola nakotaka te." Nzimbi atuni: "Obeta général mpona mpona mama peinture kaka natiaka couleur oyo afutaka bato na boxe mabe, ayi na 30 soldat, bino oza combien?" Babataki baseta bino na kobumela te. Nzimbi dikata na kotia couleur wana na bien petit. Nzimbi nataki ba 3 pete général na kanchaji, bakangama na Mobutu naki nzimbi nde bazoba ne bongo na ndako ne devant mwasi ne. Abine: "Petit, osambelaka na église nini?" Abine: "Asambela église du serpent." Abi: "Église du serpent?" Abi: "Na kikongo bundu dia nyoka." Abi: "Pasteur na bino, bapasteur bazaka bavariante, lobi moto ateyaki boa, lobi to séminaire touti nango ezalaki ya nguma. Dimanche prochain nde nazoyokela nde bati bacommuniqué mutiopi, moto akoteya biso na ngando, en tout cas banyama aquatique bateyaka." Nzimbi: "Petit, mambongo no koyaka ce soir te." Nakanisi, akanisi capitaine ayaki ne abimisi capitaine abana bino asali so afuta ateluka bayumanga te. Et puis ça, il faut nzimbi apesa conseil, azobeti supporte, azonga abusanaki pinceau, nzimbi aboti na chambre, abi: "Parce que jo abundeli nyoka ye." Omoi masolo nanga, bosekiseki bato, basekiseki beloko na ngai, yango yango esalaka ngai nazala yango to remplace ngo, kokoka yango te, mpo oza nango te. Comme bosaka yaka, okoye opesa programme okale musique ya kala, okoyeba te, okoyeba vie tesa te, okoyeba vie Papa Wemba te, soki osuki. Baquartier na bao mpe baoyeba te. Nabetela nga na kobetela masolo nyonso tu, oyeba lingwala yaki cimetière ndeni, oyeba selemba bayaki cimetière mpe babomaka banyama ndeni, fo ngaka nabetelo. So ngiringi babenga mboka sika ye ndenge komi na suka esalama ngiringi nano babenga mboka sika, komo nango kala mboka sika, ka fo nga nabetelo ti. Oyebi Mont Fleury oyo tomonaka lelo ya danger, Mont Fleury so bino na pomba koma groupe mo veut dire groupe Moleka, tous les parcelles oyo bapesaka Moleka na Mobutu, mais avant Moleka te, bapesaka ngo Mobutu. Bana kitambo kasi to banda kobenga yango mai ya taba, n'est-ce pas? Mpo banda kolesa bataba wana mai wana, yango wana Mont Fleury. Kanga fona betelo ti. Vraiment. Voilà, Blanchard Osaka. Koffi Olomide hier azalaki na, pardon, tuna question, azalaki na conférence de presse etaki ambassadeur culturel. Batuni ndenge akomi ambassadeur culturel par rapport ya baconcert nde ebetama na Europe, lisusu te, précisement na France. Soki akoki koluka solution nini mpo nango, abi mpo na ye vomie babore ku baconcert na France ebetamaka te. Or Bacongolais ebele bayebi ke na Europe, France eza lokwa vitrine oyo etekaka vraiment musique na biso makasi ya Congo. Nayebi te na part no soki otrouve nde. Nayebi makambo alobi te, makambo na ye moko ayebi ndenge azo concevoir bamakambo na ye. Mais ngai yebi ke France eza plaque tournante ya culture ya monde. Ozomona basomona média, bamakambo ebele ebele, mpo média otikala média. To Adidas ekota na tombola avant tobota, tobotama basala yango, ekota na tombola, mais ti lelo basala yango publicité. Coca Cola etikala na bakokolo na bakokolo na bakokolo, mais ti lelo basala yango publicité. Donc moto oza censé eloko no tufa ya la TV, mako eloko no tokosala fo ya la TV, parce que TV na mokili eza France. Mais sauf que bato baza kuna oyo ya biso moko Bacongolais basalaka makambo na baide na bango, bazwa makambo ya politike, batiango na miziki. Ozomona okoloba na bango boye, balingi bamitaloba na bango te, baza na biro te. Soki na biro me toluka moto moko, mais baza nionga miseti mitu, okoboma motu oyo, motu ebimi, okoboma obomi. Baza na baparole moko contradictoire. Otuna Boketio, abinga mpa nanga musique ebeta te te na 2080, ye moko azala te, ondika soye na Nzambe. Otuna maître na biso Bogar Tioka Mboma, bivomi Fally faire hérité mpo bayembela, mais ancienne ancien président. Te, ezalaka na kombo moko régime te. Otuna, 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 baza bongo bongo. Otuna babi masomba bi evombe inonce bi obule. Donc voilà, nga mpa na nga, plaque tournante ya musique na monde eza France. Il faut tosala effort, tosala bandeko tobetaka awa. Lelo bapasseport diplomatique oyo ezopesama ebele mpa baartiste, mais par rapport oyo eza médiatisé, tomonaki kaka Dadju et puis Dadju, Gims na Koffi Olomide. Oto kozwa, me alobi soki komi ke bakomi kopesa yango baartiste presque tout, yo préféré azongisa passeport na ye. Toujours boye kama moko makambo wana ayebi te. Makambo oyo batela bapasseport, moto apesi yango bourgmestre te, chef de l'État, président de la République. Ntanso boye bosana bakotya loi, bakangi bato tu babeta fo masolo mpona plan wana. Donc botika chef de l'État ayaka na foti te, président aka na foti te. Aza na vision na ye, aza na sentiment, amona mpe makambo mosika koleka bato tu, mpo aza papa na biso tu, na papa bandoki, na papa bato bien. Mutu aza na Congo, soki oza kaka Congolais, oza partout, président na yo ye, chef na biso ye, numéro 1 na biso ye, magistrat suprême ye, ye moko aza institution. Omoni parquet pour institution, fo basangisa Sénat na badéputé, gouvernement mobimba, baministre tuna premier ministre nde komi institution. Soki ye aza ye moko institution, donc makambo ye apesi, alobi tokɔtaka yango dutu te. Aza na vision na ye, ayebi ndenge azosala. Aza papa bana ebele, ayebi mwana mwana oyo azwi gâteau mpa kozwa ndambo ya gâteau, mpa kozwa gâteau oyo ye moko ayebi ndenge akokabula biso. Ane esili te, toza na ye neti akosala mosali kitoko. Bo toza kopesa mandat, ngai na kopesa voix, voix na ngai aza na deuxième mandat. Makambo ebele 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 akosala. Nakuti lelo bamasi ebele bakangisa photo na saute moto kala, tokangisaka yango, bati boye na marie, na marie neti kanga biso malema malema, biso moko na bandal tozocréer baembouteillage mpona kotala bapapillon na suka na pokwa. Ntango afaci, ntango ya nanga Gentini Ngobila, papillon mpena mono frene ozotala. Eza époque na bango, malembe malembe, biloko te ebonga mpona nzela nzela fo ebonga nsima biloko ye. Voilà, na biso mayebana na motu te, nsima ekiti na nzoto de malembe malembe. Ma mokonzi mboka alobi ngai nakotaka te, nabakisaka ni mungwa, eza ni à retrancher ni ajouter. O mokonzi ya mboka amoni vision ne, bravo. Voilà, ye mo yebi moto akopesa ye, moto akosala na commentaire te na makambo. Voilà. Merci Blanchard Mosaka, je pense que nous vraiment la souka malgré ce qu'il y a devoir ti lelo ba porte-parole belé ba mobo ya manga na ba téléphone. Devoir. Ya challenge on pesa ki wana. Nde. Ah, ya ba schéma na biso bazo kima nga makasi. Nzinda sokola maboko mbala ebele po alia na moto, me babenganaki moto ti somonika na miso mona meka na beya propre te, bato bakokanaka te, eza normal. Voilà, tokomi na suka. Caméra na biso ya Concept ezotala yo, bato baolanda yo, balingaka yo, bafani ya BCBG. Nayebi te soki okoki oloba na bango nini par rapport ya mambo tosololi lelo et puis baprogramme ya BCBG po toclôture. Merci, merci lisusu. Le 16 bosala biso plaisir, bosala biso mosu le 20 oyo na Ifasik. Boya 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 ebele, boya bosepela na banzembo ya kafu, boyoka ba de match ndenge ozala couleur nango déjà, bomona bamisio baye boyemba makasi. Boya, papa chéri pa kozala lokola aza so ekuta so na concert ya dimanche wana, bocompte déjà na Yoshi ya sika, compte déjà na Yoshi ya sika, kontaka déjà na Yoshi ya sika. Soki 20 akomi, soki na 74e page, kontaka déjà et puis ba 12 000 euros mpo na poto batekaka. Bon, yango soki ozozwa ya te, oniokola bato bazozanga nano na poto batekaka complet ya pièce te, eza na kati ya magasin, mais rayon moko te. Omona veste awa, pantalon awa, soki okangisanga mona pantalon mosusu papa chéri alata, omona na 7000 euros pantalon pam. Soki otya na dollar, okomi na ba 8000 kingani. Ntango omona veste nango, soki abeta yango bakiri complet, mpe nani akiri complet, abeta na chemise, veste, polo, ketch, bakomi nakomi na 20 000 euros nano kepi, okomisinga na ba 25 000 euros. Yango nazanga mbanda, azanga mbanda. Donc ataka ata koforce no te na forme, na forme papa chéri azanga mbanda. Donc ndenge aza na forme, azanga mbanda, donc okoforce to ya bilamba na olia. Yango nga nakopiaka moke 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 po abengaki coach na na forme mote, nabetika ya chapeau, bogangi coach na bobanga nango te, nakabi ba chapeau eki soki kate nakabi. Mais nga azwi te. Ah, mais koyoka so problème. Voilà, badédicace. Na bato tu balingaka nga, surtout na masta nanga Kwele, et puis na bato tu balingaka nga, na boss nanga papa chéri, bamasta to mouvement. Voilà, nalingaka bino trop. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Maître Auguste Mokadi teyoza mbota zambu, moto aliaka dollar elala te, tete nde maboko banki mais Rono Lubaki ya Sam Sadila ya Jonas Mbese, papa na patrio, mwana na biso, nalela bino fort. Canada, nabosani te Paul Olenga na États-Unis, na Chimanga, na Chistar na Las Vegas. Babi bakala te, Nzambe asunga, kolala kolamuka, on sait jamais. Wana mboka na nga Europe mpo ba beau-frère poso nalala, moto akwanzaka nga ta na ronflaka ana doka 23 ans semeki na bino, et puis nakoka mokusa pampa so akwanzaka na se susu emona se bo bolongo ya barafia na ondira bakwakaka moto asalaka wana doki carte électeur te, otanga mwasi carte électeur na carte électeur te, koko nazopana ataka makayabu na kisenso epali nalinga bata carte électeur, basi carte électeur nga simba bongo bazwa mfoto na molongo ya l'école na ba deuxième mbe monofani tour nanga bepeti nga naki liboso kanga foto. Bon, ça comment nini père apesa biso 3 ans etebi omoni ovai na mamelo yo mobali ovai na mamelo 23 ans so abengi na sa 23 ans aleki oakwandanga. Et puis nga neti ngulu so nalemi nakoma na ngulu, so nga so mutu nga na ngulu so ngomi nalemi na ronfla pan pan nini tasanga ekoki ronfle ah doki so moto akati eza na sika makasi makasi. Tokabola te na lisese moko te, toyoki na suka te. Lisese lelo, lisese lelo, papa chéri aza lokola mama atekaka mbisa kokauka. So alambi fumbu, alobi okonte na mabaku déjà, bosepela na bino. Ta mama atekaka mbisa kokauka, banzombo bamungusu, alamba fumbwa kasi bosepeli te, aotya mwa désordre, aotya mwa ya poussière mpo kanga natali nalala te na ndao niokwama amona batinga nalambi ti pondu, batika déodorant mbisa kokauka, olia pondu so na mbisa kokauka, mozomona te poussière ya déodorant. Tala nakomi na mbongo ndenge bakangaki na mai akauki, batie bakate te, akotema nanga. Voilà, merci Blanchard Bosaka na disponibilité. Merci na babone tout ya Concept TV, merci na balandi tout bazwi te kolanda biso na journée lelo. Bosabonner massivement, bopartager vraiment vidéo oyo. Un grand merci na équipe technique oyo accompagnaki nga. Tozalaki bongo na Blanchard Mosaka, Sergio Ramos Mikono abenge grand, grand crâne, donc parce que aza vraiment na mayele. Mikolo babenganga ebembo, ebembo bakundi lelo mpo balela yango lobi. Elakisi nini? Ebembo bozokunda lelo mpo bolela yango lobi. Donc moto moko bonégligeaka lelo mpo bokanisa lobi te, mpo kokoma no mpe bongo ebembe moko balela, bakunda lelo mpo balela yango lobi. Ebembe tokunda, tolela te na cimetière, ozobombi bomisa lende tona baveste, mais tokomi na palais, tamwasi abengi nateka lupango, ah pere. Maozwa mbongo. Ah pere Dominique azala bayoloba boye. Voilà, merci na maman fille, maman Masolo, papa Das Milandu, merci na Lotus Malangi. Merci na Jojo Mavungu na kati ya France, bienvenue Masulama azolanda biso. Merci na Guylaine Lusinzu depuis Kapa. José Mpito ozolanda biso depuis France, na peso bambote ebele. Namoni susu Benjamin Bolasele, les jeunes entrepreneurs petit mais costaud. Là je vois encore le jeune boss, le fils du pays, Apacha Moupe, mwana mama Linda, sans oublier Domi Kimbembe, femme forte, Lina Kimbembe depuis London, namoni Nathalie Ramazani, mama na Maëla Onia, motema ya William Ikona, Patrick Mata, motema ya président, motema ya Maman Arlène Pala, maman na Blessing, na peso bambote ebele. Henri Baku TGV, vous êtes tellement ebele bolandaka biso. Bo s'abonner massivement à la Concept TV, la chaîne du Boma, vous partager vidéo. On se retrouve à la prochaine. Bye.